Kamere, président de l'Assemblée nationale congolaise. Qu'est-ce qui se cache ciment? Il y a élection, il y a Vital Kamere na qui président ce wana. Batobele baza koloba analyse les âmes ebele na réseaux sociaux. Il y a des gens qui disent que Kamere a pe sa ki bambongo ebele po akoma wana, ba misusu baza koloba boye, misusu alobi coup d'état wana ezala ki manke, ba nga ki babo ma Kamere. Puisque ce qui a l'équipe na qui présidence l'Assemblée nationale a cause la na pouvoir mingi ya ko boycotter nini onini onini et loko baza ko sala pona ko changer constitution alors ya za na posa ko se présenter pona ki élection présidentielle ya ngone ba sije ba baza ko lobela lelo alors nga pe nga ki na pesa point de vue nga parce que ça fait débat et j'ai aussi point de vue nga ko bakisa makambo oyo. Alors, je ne suis pas politicien, je suis congolais. Si vous avez une émission, vous avez un commentaire et un like. Si vous avez un commentaire, ou bien vous contredire, vous avez un commentaire. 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 Comme plateforme, vous avez un chronique du net, TV, je m'exprime selon ce que je vois sur les réseaux sociaux. Comme Ezama Kambouya Congo, je me sens dans l'obligation également de poser, soit de donner mon point de vue. Alors, dernièrement, tout le monde a Kambouya Vital Kamere na Tshisekedi des Osimbate. Ba photo oyo na ba pre na ba vidéo toza komona baza koseka. Eza koseka ya présence publique mais na ndenge ya kati ya moto quelque chose qui ne va pas. Soto moni ba élection oyo mutu lokola mboso a échoué. Babat lukwebo ba échoué. C'est que ba détermination oyo Kamere za nango, il faut ko tia mona doute, il faut ko tala likama kambo na makambo mususu. Tozonga na bata oyo Kamere za la ki président de l'Assemblée nationale. Après kolongwa na ye toyoka ki makba déclaration na ye ye azay ko pekisa boye apekisa ki soki ba rwande ba signé soki ba nini apekisa ki kokota ba contrat yango esala ki ba longola ye na ki assemblée a démissionné na assemblée nationale ba seria Kabila sika lelo tozoyoka changement ya constitution na Congo Tshisekedi selon ndenge toza koyoka président na biso aza na posa atikala na kibokonzi tozo yoka pe ba video ya banani ya ba politicien pro Tshisekedi ba ou ba journaliste ba lobaka po na ye bango nyonso baza pre pona ki ko changer constitution bango nyonso baza koloba constitution wana eza ya kala ezo simba te na kilelo nyonso wana selon ndenge baza koloba po Tshisekedi atika a briser soki brigue zusu manda mususu po atikala na kibokonzi pandake onde manda na ye ya suka. Si kama kamunini za kutambola, so totali bien. Depuis ngana koloba nanu, depuis Tshisekedi akoma prezida, batu ebele na réseaux sociaux, surtout ba kontre ye, ba lobaka. Tshisekedi ayebi elokote, aza buriki, bako kudete ko salema, ako sala ane mon kote, deuxième année. Tshisekedi aza boye, aza ko korompre batu, troisième année. Tshisekedi aza kotambola mingi, aza mayele te mboke zokende, 4e ane. Tshisekedi aza mayele te, eleksyo oyo akolekate ata tusali nini. Eleksyo eye, batu basali ba kontre kampanye, Tshisekedi aleki na ye, toyebi ke mutu na mutu asala ka kampanye, aza korganize ba eleksyo po aleka. Me aleka ki malgre tozwa kolobaza, batu balingi ete me aleka ki. Awa tulobaki akosala semene te. Ako presite kutu sermate, bako bomaye, kudete ko salema, 5 mwa ezo kene, depu ya akuma ki prezida tozo kene tile lo. Boza ko benga ye feble, bozo benga ye mayele te, metozo mona, azako kende kaka, azako drible bino batu ya mayele. Na Kongo wana, meme shoto tozo yeko loba epana ni Rais Kabila. Tozo yeko loba, aza mayele te, atanga te, bako boto la ye, avek ba profesor mwa bazalaki wana, notre Rais a fait plus de 18 ans. Tshisekedi toza kolobaza mayele te, yango tozo mona, malgré ki akota ki deuxième mandat na epe ezo kokende kaka. Sika lelo eko makambo ya Vital Kamere. Est-ce que Vital Kamere aza na posa ya kozwa pouvoir? Oui, aza na posa ya kozwa pouvoir. Parce que ndenge toyokaka na deal na bango, ezalaki mutu na mutu, 5 ans, ezalaki ya korenouvele te, ezalaki ya 5 ans, mususu ake 5 ans, mususu azongi 5 ans.
Sika Tshisekedi c'est comme si a baby ça qui dit le wana. Yango sika moi petit camere a se positionner ezala kité. Il fallait qu'il aze la place ya ba Assemblée nationale parce que ce qui est aza na Assemblée nationale était mutuloko la mboso na ba bati lukwebo chance za mingi ba pesa Tshisekedi pouvoir wana ya ko changer constitution parce que ce qui va changer la constitution, comme le président, parce que le deuxième mandat est le cas, comme le troisième mandat, parce que la constitution a été le cas de la constitution. Il y a un autre corruption, pour azwa qui bokonzi assemblée nationale azala qui prêt ya ko corrompre ba ce qui ba député ndenge tozo yo kaze capable ko corrompre ba député pe na ndenge nga na yebelie kamere akoma ki déjà faible azala ki sou na force té kamere oto yebi penza ki kamere wana oya banda ki kamere wana na kamere lelo to mona ki bese munene depuis makambo ya basi na ye oya zai ko botola banda ku wana pe ezongisa ki sou kamere na position ya se makasi. Et puis ndenge toyebi mwasi na epe ya sika aza mwasi penda ndenge batu baza koloba et azo simba penda yena makambo ya pouvoir na politique ezo simba tena kamere mais nga wana za sije ya politique ete politique ya lelo ezo eza kolobela investiture ya kamere sali pe deja nini discours na ye ya kozwa kipenza ki bato na ye bato ya ko diriger assemblée nationale. Alors qui dit mieux qui dit faux avant de se sika makambo ya solo e bandeli. Oui kamere so totali bien a komi opposant na kati ya parti politique na bango na kati ya groupement na bango politique pa kamere za ko se sentir susu teke akoki ko koma président yango la seule moyen ya ko bloquer Tshisekedi eza ko zwa pouvoir na assemblée nationale parce que na kati ya assemblée nationale de ba ko décider soki ba changer constitution ou be ba changer te mais avec kamere na parlement je pense que akosala moyen yoso attirer pembeni na ye batu oyo ba kozala capable ya ko e faire échouer motion ya ko lekisa changement ya constitution nde ba place tozali et puis au total bien kamere a partir de loko wana soki a réussir yango comme azwaki ni Valérie mingi baseria kitaki il avait démissionné na nini na ki assemblée ya kalawana na tanga Joseph sika lelo soki a réussir ko maîtriser makambu wana a ko se faire et me batu ba kozala objet ko lingaye parce que batu beli bazo mona ki ko kende na ba trois mandats ya ba président ezo simba na Congo te sika chance oyo kamera za nango chance oyo ba puyon ya munene oyo kamera zalaki nango ezalaki ko diriger assemblée nationale gloire à Dieu na koloba. Oui en tout cas a réussir Paris na ye lelo akomi na pouvoir ba pesie chance wana ko diriger assemblée nationale sika loko tikali ya koloba est-ce qu'il a kokoka est-ce qu'il est capable de convaincre ba député ba membre du parlement wana bazala na capacité ya kuboya hémorragie ya ba corruption o ezole kana Congo pona ko faire passer loi ya changement ya constitution wana ndesika game munene combat munene tikali mais en tout cas est-ce que kamere na ba nini na UNC akozala na capacité ya ko gérer assemblée nationale parce que assemblée nationale ya Congo ezo tambola na corruption assemblée ya Congo eza ko tambola na ba corruption qui dit mieux qui dit faux. Tokota la kaka na makambu eza koya kalamingite. Lelo toza na guerre na Congo. Kamere est-ce que akozala capable ya ko arrêter hémorragie ya guerre parce que na ndenge toyebeli makambu ya guerre chef d'état yende aza chef suprême ya armée. Mutu aza na force ya ko stopper guerre na Congo eza Kamere te eza assemblée nationale te eza président soto ke musika ministre ya défense tozo ko mona nani oyo bemba c'était messenan selonga azana chaque opese bokonzo na basala ki erreur parce que ata so tolobi aza soda ko soda te azara ba makambo tozo ko tokolo ba pona ye so totali bata oyo yaza ko fanda libanda ata so azo fanda libanda je ne pense pas qu'aza na capacité ko maîtriser qui politique ya guerre ya kilelo politique oyo azalaki nango kala
Basili saye et pas ba kabila ba 1 plus 4 wana Valérie ya kame ya nani ya bemba esilaki lelo makamu tozombo na depuis bemba koma akoma bemba ba pese ministre la défense eloko nina za ko changer na guna nini au contraire tout totali bien depuis bemba zoa ki pouvoir la ministre la défense guerre za ko pelaka na Congo changement ezate ezokutu ko pela koleka avant alors eza na batu oyo peuple congolais il faut bazala na cible. Il y a conscience. Il faut pas que mutu nini nde esengela zoa place na place nini. Parce que na Congo, au moment où mutu atikala jamais kosala nini économie, baza ko pesi ministre économie. Mutu asala tamu su pédagogie, baza ko pesi ministre finance. Mutu akenda kutu classe te yende baza ko pesi ministre de l'intérieur. Congo baza ko pesa biloko selo connaissance selo combo selo nini façon ko komikiti sa deva mukonzi soki oza mutu oyebi oza na mayele ba moni ke yo okondima babuzoba na bangote ba ko pesa pouvoir été mais total a soki kamera ko sala nini na assemblée na ye est-ce que ozala capable ya ko stopper hémorragie wana est-ce que ozala capable ya ko pe ya konini ya ko stopper pe nanini ya nini ba loi ya changement constitution soki abimi molongi na coin wana je pense que gouverner pouvoir oyekoya kala mingi te chance kozala mingi ake ni kozwango parce que déjà ya na kati ya système asia comprendre ndenge système ezotambola beke bazako benga muyibi côté finance ya yibi soki côté économie ayibi mingi biso nyoso toyebi mais le loko na assemblée nationale place ya corruption na yebite soki tokosuka wapi na makambu ya Congo ngamu tunabino Gilmas na pesi poe de vie nanga na yebike ekoeze batu misusu te eba misu pe ekoeze bango me j'ai essayé d'être au milieu pona kopesa poe de vie nanga on se revoit à très bientôt et bye bye n'oubliez pas qu'on s'abonner ya ko partager ya ko commenter parce que eza place na bino ya chaque jour.